Yazani PD. Wana zolobela Karine Bisuba oyo zolobela wana. Maison mère na Karine Mokonzi. Bowele la kanini. Nga na bige PD wana kufa. Azalaka. Karine Mokonzi a PD. Mais oui. Yaza PD. Aza lesbienne, te lesbienne kutu bien yaza kapena PD. Le bomoni mono akola na ba parente. Aza na éducation ya balabala. Moto akoloba makambo bongo. Zo comprendre pour Karine Mokonzi na azala ba memaka na libala. Maman na ye azara makango ya soi-disant général moko ya sans fonction na Congo. Maman na enda memaka na libala. Tala kina libala ba comprendre kaza ndoki. Ba benga na vie ya Karine Mokonzi leka na la zamba. Zo comprendre. Karine wana Bisuba na ba banda ko diverger na ba fazer. Donc ya za diverger na ba fazer. On ba baby c'est matrice. Zela na lobila yo. Tozo kene. Ba diverger na la samba pa ba fazer. Ndo mona ba tikele botutu tile lo même izema zwakate. Vous comprenez? On Karine Mokonzi wana zo parce que Karine Bisuba no loba. O manga onde to fandi ka so quelques minutes to fandi boyo ko fanda ete so atie parfumé. Pour ya non so mo ki ntaba pente ba kangi na chasser pendant une semaine ba fungoli poli. Ndeti wera ba yebiete. Pour ba cheke belo mona ba on bazara na nini na la zamba la mingi wera yebite ndeti ye pas ara cheke na la zamba donc ndeza na ba yebiete azaka mona mo sokola. Donc onga bano yango onga bano yango wana onga ya la zamba wana kuto ko buka na te yaza pena donc katula soif ya ba shege donc so donc shege yoki mo posa akena lungoli mo yoko donc bongo na kata la zamba ozo comprendre moi so azolo ba donc so bando bimemi panzi a oroka passe ndie mutu ba pakola fulufulu yeso so lano bo 5 minutes okokate abibaka so imi panzi a okokate aza salité nandimi kutenga zana koleka tana ba 7 kaleso wana iye Karine Bisuba wana nandimi était sur les allocations et ça biso pour la même chose déclaration comme on est la registre d'appel ya ba fait ya ba shegi aya ka ba dopé ça est parti na ezali. Merci beaucoup très cher internet, merci beaucoup à tout le monde, merci beaucoup téléspectateurs. J'espère qu'à ce net moment vous êtes tellement nombreux. Ya Rolanda émission Nabino Obolinga Kaming. Donc on est sur www.efataworld.com. Donc mon vieux Woline gazo pesa makambo. Pourquoi pas na Mireille Manda. Hein na kata Paris wana mama pasteur. Kata Paris wana bambote belé. David Ewembe journaliste à vitesse. Na esaki bango makambo o ba sala nga sala raté. Et makambo o nga na sala ra. Bango pe ba sala ngote. Merci beaucoup mon vieux à moi Kofi Matuka Kaza MM. Donc mon vieux aza déjà na kata mboka aza déjà di banda. Donc place au boza bo beta damu lolo bo beta maboko bo sepela hein Marc Jacob Mayala Mosolo hein petit nanga bena yeba ke vena ya masoloti va pistona raba petit na ye matuka manko yi aza penda libanda. Merci David Wembe nazala mutaba vitesse nazala mutaba actualité. Donc toyebi makamuni ni oyezoleka au sein ya groupe Wenge Musique Maison Mère. Y'avait Nabiso Igwe, le roi de la forêt. Bana Luanda ba menge mpe ko solisanga. Balobi David, yom to saramuta ba vitesse. Lukano na drisha o sola naye. Makambu oyo Karine Mokonzi azoloba. Makambu oyo Karine Mokonzi alobi ke akobeta président ya Maison Mère Tina Chege ya suka. Andenga mabete me Karine amakasi ya Karine Mokonzi vena makasi. Sans plus tarder na plateau nanga nazana le sénateur Adisha le sénateur et aza porte-parole ya Maison Mère dans la kata loi na awa yende mutu apesa kabiso ba information maramu nyonso oyo elekaka ya Maison Mère. Donc avec ye to meka un peu ko sola maramu nini oyo leka na kati ya groupe na bango. Là je salue Adisha le sénateur papa Boitard. David Wembe babi wa bien professionnel, merci vraiment toza kitoko. Ouais, merci beaucoup. Très bien habillé Adisha. Tala lazarana wera tio zo randeni. Oh président Tatindi toneni. Et akakuti oh mampata mtatinda ke uta state. Moi, Colline, on a vraiment. Merci, maman sociale, maman exaucée, Gladi. Bilo routine pas prise, vraiment. Merci beaucoup. Merci beaucoup, na Judith Lutoto. Na kata Grenoble, on a Judith Lutoto. Balobi David, on va aller à 40. Bozonga ba na basité. Mais c'est ça normal. Tu peux naître à 40. Donc, tout ça peut ensemble. Pourquoi pas na maso yangai? Kadogo.
Kadogo levi balobi zo contrôle à contrôler Angola à kepeso kuna na kata Paris zo contrôler bango donc ngana yo penda tous ensemble atisha les sénateurs santé no ils en ont négani ouais santé pepele vraiment na grâce en colo tozo vivre vraiment qui me zana vraiment na nenga en colo qui me zana na nenga en colo bongo basango ya maison mère trop de panique donc na mboka donc orchestre depuis et banda épée maraté donc des abos tous un problème ba danser scout bana ba problème donc il m'aurait de commis ma casse pour avion sur avion de tous aratoyer une semaine na Congo voyager du soustoyer une semaine na Congo y on a 5 qui présent luka moyen ba na biso ba robino bazali ba nana bando kabila bango ta ba contrat pour trop d'avions puis ils osala makamso so moi misa komi kuna moyen bi na bezate pour alembi avion donc il voyage donc maison mère en forme toujours maison mère en forme et ba santé ya Weranson azana kin to azawaki na minute yo azana Tanzanie toza na pona ko livrer des concerts so que silinde tozo zonga kin to banano na masola matanga déjà sénateur boto kunda mondi production déroulement maro matanga le kendenge ni ouais matanga le kaki bien vie bakunda ki il passe ki nango bienvenue merci beaucoup adisha le sénateur to kota mbala moko na actualité o pendezo senga to sola entre ngana yo to yebi ndenge to bengana ki soloni esengi ngano penda to sola adisha maison mère bosala Karim Mokonzi nini toke no malebe expliquer no batu bayeba maison mère bosala Karim Mokonzi nini pedanga kufate ngana bige pedi wana kufa azala ka Karim Mokonzi a pédé mais oui il y a za pédé aza lesbienne kutu bien za kapena pédé te zela non Karim Mokonzi za mwasi yondo yebi aza mwasi nga yebi ka pédé omona batbo to lo ka ne ba comprendre si go ba luka ba comprendre de nda za so ba longoli ka mabele atikali mobali elo bato kantsela ke mabele ba kantsela ke mwasi pona mabele mais to mona ba pédé be na ba lwanda ndeti batitika za na mabele za apena mwasi ma bien donc ndeti ye ya za ni pédé yewana zo bela na wana zolo bela Karini bisuba oyo zolo bela wana maison mère na Karini Mokonzi bowele la kanini maison mère za société ezaka ndenge mona banu bakenda kosala ba cirage na tongo ba bakenda koluka ya lipa ya koliati so soki ya ke luka muloko na cirage ko comparer na société lokola ba société za na Congo lokola ba gandura lokola ba société muso za na Congo ba nini o tebe ba na bosa na kutu ba komo ba Marsavco jamais wana zeli loko moya mukien pede moko boye donc kibulinga ko chena makambu yo chama makambu ndeti muto tanga kombwana donc ndeti ngana yekutu donc na yeba te donc on a évité na ko défendre ni pas na donc ezolo ko boluka bozo pesa eloko modo nzinzi gaz côté balion ba fandi donc yana sens te to ko wela ndeti loko nini eloko wana pede ya pamba to wela nini to le loko wela na ite botumbola ke poni hein botumbola ke poto zwanini azana succès te azana ndaku te azana mutuka te atambola ka makolo adisha ngala mono ka ndesi maison mère ndemo botumbola ka Karim Mokonzi poto zwanini soki kutu bana o bauta pana biso baosa succès libanda to kipaka bango te boto récupérer mutu o azane ka de azane nada aza rien poto zwanini pana etoko bénéficier nini nani ayebi ndeti na ngola ko banda ko tambola banda ati wapi mutu ko landa zate po ayibani te bozo ngeni nazo soye Karim Mokonzi selon yo batu oyo bazotala biso chaque fois soto lamuki lelo lobby 2 jours après Karim Mokonzi na maison mère ce qui to lamuki après Karim Mokonzi na maison mère pourquoi bo défailler to comment na sano émission mo ya makambo ya jeune moko wana soki pacho décoder wana na sano émission na biso eloko moko boyo moni na Congo mutazaka ka soki makambo nezo simba te ayo comprendre que pour azwa actualité ou ekozala direct ba comprendre que non azana mokili il faut direct attaquer maison mère pour soko ke na yo ndeti donc so bani moi kuna tanga ba orchestre monsieur so ke loko ma orchestre monsieur ba tongo kate mais il faut luka problème la maison mère pour batba meka moko chayoka parce que eza bongo donc on mona que non soki mutazo yebana te azana musala te donc faut luka a créer eloko moko avec maison mère après ba tout temps ba koyoka yende ba comprendre que non mutu wana pe na mokili a résistaka eza bongo donc yenda lukaka azwa mwani ndeti biso lokwa to comprendre ngo déjà ndeti nga eloko wana donc aza fille moko donc talaka makako apembe ba benge mikolo Voilà comment on peut Karim. Mais oui, il y a ça makako apembe biso kena be Équateur mo makako mo ba ya ko mo akoto mo ilonge kabona boy
po ye ndenge aza naza mystique akenda ti ba Brazzaville ye pena akenda soma bani babengo ba ambi do mafuta mo ba mama basela na bakala boye sikoyo ndenge aza na koma otina do ye tikalaka mke ba ile pena izini nango na ndako do makakwa pembe makambo ngo lokande se bandi kaka na makambo matanga après matanga ndi makambo oyo bimi Karim Mokonda lobi ndenge héritier ndenge wera monaka héritier eza normal héritier wera aya kopesa pe héritier mbote tellement wera aya kopesa héritier mbote te wera pas impoli eloko ngala ozongiselo bomoni mwana akola na baparente aza na éducation ya balabala moto akoloba makambo ya bongo ozo comprendre po Karim Mokonzi na azala bamemaka na libala mama na ye azaka makango ya soi-disant général moko ya sans fonction na Congo mama na yenda mimaka na libala tala kina libala ba comprendre kaza ndoki ba bengana evi ya Karim Mokonzi leka na la zamba ozo comprendre Karim wana bisuba na babanda ko diverger na ba fazer donc ya za diverger na ba fazer on bona ba bebise matrice zela na lobila yo tozo kene ba diverger na la samba pa ba fazer ndo mona ba tikele botutu tilelo même ize mazwaka te ozo comprendre nenga zana talaka mabele kuyo ndiye mutu mabota da 20 bana na butu maintenant abota na vina ete ozo comprendre ndute koma ndiye mutu mwa sala affrontement la léopard sasa inzoto ebite so asukola maya moto ko bota na ebite donc ndeti muta bongo biso to kolanda ye poto ke na ye wapi yele ngazala babokola ye na la zamba omwe madeso balambela bato kuna afinga ba shegi ye pa kola na po ye babengana na ndako na bon paza kandoki mama ba otanga kumbe na libala iska kende ko kota libala amema eto ba comprendre ka ndoki babengana ye donc mona bonga kolne na balabala to kolande pona nini po yenda za ba ko reconnaître na famille tanga kolibongo mwana biso mwana ndoki akola mwana biso mwana ndoka bunga ye wana yozo mwa teke mutase ya sele mission mwa zoba ke ye ata batuti ye na camion ba otambola na mwana ne batambola ne wana ya mobali so batuti na camion akose famille ye koloba akotelemela bango do bokolo bate do ndaza ya zakane na famille te do aza mwana akola na balabala do faza na éducation ya koloba makamba bongo ndeti wera ata mokile kufi lelo ata le mokili baluki bazui moto matembele oyo atambola na oyo atambola na ye wana ba commissaire président wera oketika kopesa ye mbote te opesa mbote ndeti nene yende azwaki tante po place pour wera fanda ke zalo kwa ezalo kwa to benga ba près du donc ozala ba 32e niveau sko yende ngazana zala muto ba 1 niveau siko okobana kokoma kuna mbala moko ndenge ni okoma te de foza musika ozotala na musika donc muto azana 32e niveau moyena koma kote kuna ezate do ya za bongo yalingani wera te make pesa mbote wera te make pesa mbote ye azandani na maison mère a contribué nini yangwana ya bengli wa impoli pour wera esenga pe wera pe servite mbote soka zela ba bongo ti jour okinologe sika bakunda tata na ende wana sika komona sika wera opesa mtu wana mbote Karim Mokonda lobi wera azo négliger héritier apesa ke valeur te yangwana héritier akenda na ye pa ya jibe okolo bani bakopesa ye valeur ya ndenge ni po ya sala nini na maison mère ya salani na ça 17 ans la maison mère 10 ans ofana na ndako wera ba bokola ye 7 ans abandi mwa 3 ans ya kotanga 4 ans yemi mwa mukena miko siko ba kopesa valeur ya salani na maison mère tant ba maison mère ibeta Bercy ya zala rapona tindela ko image mo ya Bercy ozwa wera tanga beta ba Bercy ba plein na Bercy wala pour le loti na Congo na mo tabeta plein le roi wera na Bercy zala raté so ya zalaka maison mère bandaki esala intervention rapide ya zalaka to ye to sala ba solo la beto ke ba remix to beti nini ba salle de France ya zalaka ye ba oyo kele mawa okoti orchestre moko kele mawa ba zuyo mbala moko ke ala kele lezo sama ba mimi o tie moi voix ba ko moko bimiso po papa na zaneka mutama wa po oye bala na miso bato so yo mo ba peso valeur ya nini oyo sana orchestre po okuta orchestre le kendaka déjà poto okuta orchestre ba selo ba peya da ba parler okuta orchestre ba chira danger ba lela ba musicien so contribution na kati orchestre les années oyo lolo ba pesa lo valeur o pesa wera disque d'or tant wera zo disque d'or na solo la bien zalaka apporter le obino bolo barati le lot boto mona rapé preuve na moté so muta sali vocal nda porter loko yo kati na kati orchestre ndenge za vocal so misa sala gezaka yi na minute to sala ba to bi ke mission oza David ti même so position to fande za popsi muta pesa biso to fande na obo za réalisateur so ba to mona ka David apona ba place bien passer l'émission hein parce que même so za popsi muta pona kiao mais ba to monika David pour ne lo muta so mona na eza bongo quand c'était émission so za orchestre so imagine mo to sala vocal mo za ka yi muta sa non il faut appeler président pesa ki yao liloba mususu Karim Mokonda lobi oyo bon na ebite na loba eswinga na lo eswinga po Karim Mokonda lobi
atiope na kati donc abi banzoi na bino soi-disant kakol abandaki kolobake akotindele banzoi alobi soki banzoi wana bameki kotouche ye Karim Mokonzi alobi aobanda kobeta akokota na la samba aobanda kobeta président na bino ti na shege ya suka wana maloba Karim Mokonzi atika na basofa bashega la zamba za posa ba violer deuxième fois ozo comprendre so na posa ba violer pour la deuxième fois la zamba yini ngaza wana omoni mutombo pesa omoni Karim Mokonzi wana zo baso Karim Bisuba no loba omoni ngana to fandika so quelques minutes fandi boyo ko fana ete so atie parfum te pour ya na so moki ntaba pente bakangi na chasser pendant une semaine ba fungoli poli azana ni valeur moko boye ya bato bazalaka pembeni ya wera. Hein? Ozu ba fille quoi ba Marlène Lopez de grand matériel maman na paradis et winner au fandi beaucoup comme toi c'est un fruit. Yo zo monte que même Sandra wa longa pas kofi wana nenga uti ko finga yi. Nenga talisi vina yi. Donc azamo na moko bo tellement a wumeli na vie ya libanda yango zo mona esenga ke a créer makampo ebi ke yenenga ba akoli na vie ya libanda akufela pika na vie ya libanda. Donc aluka risika ba ko bomela yi. So ngalo wana comprendre que azala ka sacrifice orchestre o yazali. Tellement kuna makambo esimba raté basala ba disque yo kana raté basala ba générique ebeta raté. Ba ebi ke sel muto ba ko boma problème suma comme na bango esimba ezala ka ya. Yango mon batalisa ka yeminga ta ka maison mais pour ebi ke jour to ko beta yi. Liwana endi ozala wana. Yesu ba obeta yo ba ke banzo ba beta yo maison mais on doit attendre pour so ba beti ya ko akuta ko la mukate. Ba ko beta sérieusement okufa. Mais OK les solo oyo et bouger pendant maison mais na landa ke ken piana ayambi le président ya ba fan tout ya bana basi alobi donc bazo lobela kaka les solo o yekuta na Maroc si je me trompe pas azaka na Maroc donc auti Maroc akiti kaka kin pona baza dossier ya Karim Mokonzi moteke Karim Mokonzi azonyo la bino makasi ala ta onyo la mututi omoni mutu nyonso alinga te basaka na père na yo omoni so bana batelemi problème so amoni ka komi ko manquer eleki ozo comprendre mutachaka ekaza te ndeti wera boye biete pour ba cheke belo mona ba bazaka na nini na zamba la mingi wera yebite ndeti ye pasaka cheke na zamba donc ndeza na ba yebiete azaka mona mwa sokola donc onga bano yango onga bano yango wana onga ya la zamba wana kuto kobuka na te ya za pena donc katula sofa ya ba cheke donc c'est donc cheke avec moi posa akena lungoli moyoko donc bongo na kata la zamba ozo comprendre yene ngazala kan tsaka te makambule msolo ba kebetsa après mutema to sida après kuta yebi yango tayoka ngote yemo comprendre te ke na ngo malembe po ba yebi na bango yete ba yebi yete e ko so biso na nini aobeta wera aobeta wera papa to sauter masolo te nazo yebso makamukaki na lo to sauter soki bosimbi azoluka aobeta wera tina muta suka azoluka actualité ko landa ete aloka actualité ya zelo côté azani na relation ina aza to ko bungisa na seconde peut-être fuli ka mpepe ba bungi ata na relation ya mutu mota malonga te ya magistrat moko te nini vous comprenez na famille on dit azana ba bossa na ba benga na yi le so problème ni mutu olandela zati total yega to sika poso to bin lelo penaka et ça coûte 45 minutes ta bungi pe na kongola boka su komona ete mais pourquoi na ngana olinga te boloba mais ngana le pourquoi bino bokolinga Karim Mokonzi afinga kaka solution zake sikoyo omonelo ngala lingaka lelo ponga na mona epena ke yaza mwasi akoka a réglara le roi basi nyonso ba réglara na mokili azwa pena leki na TV atangi komba wera yoka malembe kambo bino nyonso boyoka ni na mwa yoka malembe alo baraka te alenga na TV alo baraka wera ngana ko yana ko bandolo batike ndeza na problème na journaliste mobo ya mwindu bwa sala émission bo juna ko zona obete mba journaliste baza mwindu bazebele faut ba David ouais vitesse pena donc mobalo asa apakola mafuta mwindu kwa tango bela ka toucha na problème na ngai so yo ka no ka lo baka journaliste moi mwindu non tango zo lo ba da so ka koti la zamba abeta président toza na président ba député et ane ba sénateur ya ba député to na président ba chege to na président ba kambo bele kuna na katesko président nini atangi bandi bien président na bango tina chege atanga kombo ya président atanga ponga so na mna tanga kombo na kotanga kombo ngaso bilika mamuta maison mena kotanga ndetso to tanga makambe héritier na koloba héritier na ko banga été so bino makambe ngana kotanga kombo na ko banga te
parce que yo yanke tanga kombot ese ana lwanda ya karine katambola kate kikuku omoni wapi nga mona kenaki na tambola partout na luka tana mona telonga kizengi yango na utiliser tana bato baluka ta moya ba côté waza pona bloquer pena abi makate de na yo mona dans émission na balabala asa be émission place moi ko bombama ayebi déjà que nazana za mal à l'aise atambola kate banzo yo bolo bagi wana na bazo bloquer mikolo po makambo lobi na landa yango pe na émission Ken Piana. OK. J'étais salé en passant Ken Piana. Babende ko lobelo ma bongo. Karine Mokonda sala so émission na babala te, akomaka ko sala émission na kata banda ko pe batu baye bakate. Po akoma ko banga bino to ndengeni. Yo na ebisi yo. Zo banga ko bino te. Pas zo finga neka. Lion soka tiki mino le banda ko kanza te kazo seka. Lem so azo nimba yo kanza o chali boko. Bakati yo loboko. Zo comprendre. Do ye foye baka bongo. Tellement ya mona ramino le libanda zo kanza lo azo seka. Aye bakaji musunda cha musapi ba okata. Ba okate musapi un jour. Toza. Présent le belo côté. Présent qui n'est présent bi kana ba gang. Azana bato danger donc net biso ba petit net défendre rabo. Ngane na zabo David. Même ce jour ngana ko sana mission pour na mona iloko na sala nini. O mo be mission nga mutalinga ko talbe mission nga mingi za mampata ma pasteur na zana beaucoup de respect pour mama wana. Pour son ke Congo mutabati la nga makamnyo za mampata. Vous comprenez? Si vous avez un makamusu, c'est mon pata fano kama makamusu ma beso na mnogadri sur ça la soni pour toi la pasteur na kata famille. Toi la maman a pasteur encadré biso. Parce que ngande atala mona la makamusu na ko ya pena l'émission na bina banda pena ko loba. So na tata ma pata hotel émission mona makamu na mnogadri sur ça bienté. Yo mo moto cha kana se oyeka ko lobi ka ko tiki. Aya o cha na 7 pas en éducation te. Azo mona makambu ya ko lobeza na normal so ngana en éducation na yoka soni. Nata kelem suma patata l'émission to lobi makamba boye ça ponga so mina démarrer moi na poto ko ningana na ningi saka émission to sano liboso na casquette mboke ningana yoka ba benga mboke ningana so na ninga so ba biloko ndo so na mina take na ko zigi sa makasi po azarien na ba journaliste nyoso ya Congo ya za l'échec journaliste achoko atoka makasi akoka ko sekate munoko muneno ndiye ngubo utuluka bangola zuite sko zo ko ganga munoko fungwa makasi soki ye pena za mwasa temba sala te mission moi sekata 10 secondes pour ngana mona pena ke ya mwasa danger asekaka te omoto ko sekana bomba ko seka so meki ko fungola mnoko kima do ya ko melo tana micro ya ko melo na micro tala munoko munene dans la qualité wa basité ngana ibisa ngana so to tkelaka biso mbale na monde na bali savon adi fe mona kangi moko déjà soko tuni yeba adresse yebi ya za mwana bandeki do monde ti biso so to zai batwa mon bubulu ngane to ke pa JDT ponga peton na yeba et pas JDT vraiment pour JDT mtalaxe musala na lelo zo do rafungola mbanga na mona petata jour moi ke na ko lokata JDT vie na zai mutaki ndumba ponga na yeba ya zai mutu so na répétition net ya misie bo senga na ndo zo JDT na ya soyo ya za ki petit moko boye la da répétition JDT ya la bandumbe bele azoluka ba prêtre ba pesa réagir d'état au concert petit nanga malgré tout ozaki mona makango me ba mema yo comme na famille ya bato komba papa na bino na payer bana mo mkina Congo soko lukate ba ndako sala ba ndako yeko na taki journaliste pena boye sala ata moi bien ki o sala ba vie o ezo baby saf komba famille na bino lukato sala ngana yebaka ebongo ngata ngo ya yebanga abenga les grands producteurs yé mwana wana ça télé mission aye bi obenga les grands producteurs ba beba la JDT pour voyager ngana ya na ila JDT cop na ya na soyo JDT tika kai ndo mona longa pa JDT ke na pas fabricas asilika o kutu ngana zana kana yo bona ko bana bona boy okena voyage boko so na Bukavu ngamla soka cop mobile na kutu na chanzo to nga balala ngai poka yo kende otika ngai kopo lisusu yena ke ata mwana ngona mona otiki ngai ndia mona longa ke na pas fabricas ko longone et pas ko ya pas fabricas utara pa JDT ayebi na très bien ngazana yebi bien ayebi ngako ayebi tengala na makamna ete me yenda yebinga ponga na benga jamais Karine wana benga me ya benga les grands producteurs et puis naza mutu ya charisme po banda ko yelanga na basi so to zai bato ya ko sopana ya boye na boye mais nem so aloba makamutsusu makamo apena to sisi répétition na koti na kara JDT pena ki atikanga na flat JDT akei peta ba bongo aza nduma moko tout à fait de na ndimi ko duteke soka za suna gwa basi po aza moto ba sakani trop dans la ndimi te kaza so atana ba lèvre dans la signe se katana na ba makambo longola bazemi pour soto zu bat ba longola zemi na mokili donc soto zu 90% ya ko za atana 60 ozo comprendre David donc eza bongo bato mususu bato no sepela na e talanga na
na boya ka kotanga komba viona po ya moboye ekosupa ye esali bien te na vie nanga moboye série bayaka ye na mwana na héritier bayaka bake vie nanga aloko basololaka mpe na mwana ngo abitikala beta tour na kende kotala ye siko azobenga oyaka koyo apesaki nga nimbote abenga ye siko ye bisuba wana aye ntango aye boye apesi mbote kasi Karine bisuba ye yo ti vie abangi ti me nga na bulo nde bayelinga mengu moni jo pepe kana tiaka na fiche na nsima abinga na bulo nde bayelinga mengu babimise na ndenge mokila ya boye nzoka ye tala moto elongi mabe ta tv bokosa yango mama na telemela bapopsiere mo boye tala bino na okomprendre bacaméra na bino telemela équipe professionnelle mingi ozotia mutu mo aza elongi lokwa nkoba nomona bimi bien kutana ne boye ti omona moto batangaka kombo soki ngani na mpasi yango mibala yango bakufelaka esalaka mpasi mwasi moso azoloba donc so bando bime mipanzi awa okoyoka mpasi ondie motu bapakola fulufulu ye so osola no boye 5 minutes okoka te abimaka soki mipanzi awa okokoka te aza sali te na ndimi kutu ndenge aza na koleka te na baseti kaleso ye Karine bisuba wana na ndimi te na vina bango baza na orchestre te biso nde toza na orchestre bango baosakana bango baosakana okibo mwana baosakana na bango oka te fabrication na baete ti sikona bakomba bamisien te bango baosakana biso toza abana héritier bango na bakomba bamisien te donc bango baosakana na bango nanu biso toza na orchestre po album kutu esala eyokana te bongo siko biso solingi tobimisa générique tokobanga kobimisa po yo olingi obimisa ye moko mbele générique asali na nsima album nani ezosimba te ozo comprendre tosala makambo so nzete ndeti mwana na kunde bembe amwana mo basengela ekosengela omoni bavie na biso président Chic bazola mutu balela kolela de la forêt mpangi oyo mwana biso angola azobaluka ide sala boye ndenge omona de la forêt ayoka mawa wana azwa peti wana akotisa yo boye teke bameka na flash ingeta kokaka te nde ntango atikali ye moko babi te bapesi mwa makambo bapesaki ye esimbaki te Golbert akunda ye na diemba akomana 7 jours de semaine aye wana bapesaki biloko abwaka me tellement azalaka akunde bembe azokoka kotia molili na biloko mbamo Golbert ayela diemba tozomata donc mbala moko ekanga ye donc ye kutu niveau kuta Jamaïque kutu eza te mpo Jamaïque aye mabe makasi talaka mutu aosala ba multicolore na générique bana makambo ya générique bana na esalama te to comprendre bokosanti baya mutu abwaki likolo aye na sake lourdeur azokeba façon nyonso ozo comprendre po bokozwa penake no mpona kolona lidesu fo kotia mosapi na se pour madesu jambe balona na mire bazalaka ozwiko toboli mosapi na zelu ale okotisi madesu okomprendre mutu abetaka mama ya ozolamba kanga makolo no mpo bato baza liboso bazotala ozo comprendre bakre eza ebele soko kobimabima yo moko okomona makambo danger donc toboye kobwaka single wana mpo tote kozala na ebembe oyebi kaka no vena biso moni production dayaki mais na minute oyo okala te nde prese azota Tanzanie ntango bazozonga bientôt moto ezopela et puis oyo nyonso ayebi ke akobimisa toi un problème te porte est ouverte bimisa na yo mais ozokota na autoroute na vélo keba moto volcan ozolingo meka kokota na autoroute na vélo keba moto volcan eza na nsima adisa question moko lingai kokina sepelaki na lobana Karine Mokonza lobi na kati ya zamba ezalaki soko uye okokuta plein moko impossible okote koma pasi ezalaka pasi mais na minute oyo la zamba ekoma oye répétition 4 personnes bozo fanda mudo fanda donc aza à l'aise pour la nini héritier le roi héritier mema bato ala kotinde lo ata 3 émissions oyo makambo yote oleka na la zamba avata ba presse ba voyager oyo eza ya une semaine otala okotyango bato batala soki ke Pierre kezali opesi raison mais ngana koti avant o monter émission oyo akomema nani azaka na bato non bato nini ya komema po ntango ya yaka oyo atunaka tozwa ye bato ya beko batuna bandimaka bozwa ye nde moto akomema po ya kuta bato wana ti ya boye ameki mwa babise meka koyemba ntango ayembi prise atuni badepute basénateur tozwa ye bato wana bazongisi zwa ye bayokeli mawa siko bato wana soki ya longo baolanda ye ntango ya kuta bango eza impossible akomema banani soka komema le misusu bato orchestre mo boye résistant lisusu te bato nango bakoma kotelengana mpo bamisa so diske te le mosu akozomwa ndembo bato na bango mais biso te biso ma banani biso na zamba so ye chez you plein donc oke kotaba na basi okoloba kutu toke kotaba mbali ya koloba te plein ti lelo ezalaka kaka po ngana aza bonalala na nga te nazalaka soki kaka tofandika so tokomi kaka baminui
na koti na nga talaka wifi za na parler na bani na ko tala be mission na tala ba rep na mission de kana la zamba na tala ba tester na tala nini biso ba mission bazo tester chaque jour ba mission ba animateur ba tester chaque jour mais ba to ba lobaka na biso ko na la zamba ba zala raté moi répétition na biso ba mona mais bango to mona jamais ta répétition na bango ce que ba tionke ba répéter tout ce kala ko mona te jamais to kala ko mona ba nini na ba to mona raté bo mona ka maison mais ce que bango ba zala rappeler pourquoi bo la ça bango to mona ça biso ba répétition na ba poto ba ke bango ni ba ko mona ba to biso to ça na ba to te to comprendre que orchestre batesili mais soutien zaka makasi batuloka ba Weston Chivundu ozo comprendre ba Weston Chivundu pena babi ke ye mikolo babi or na maboko na ye les sel mutapesi mutu chemise mais ba bouton or donc ça li passe Weston Chivundu pena ya kangish congolais na nenga mukiti donc ye or izulu ba donc soki babino ko peso or donc ata chemise mo ba bouton yana ba or donné salamate Alain Mes le Terminateur babi l'homme à la porte-monnaie donc il magique donc il écoute ils ont raté Jobo Mbala vraiment merci Koto Zali Marlène Lopez de Gom ya Vali ya maman ya mère Vali Mbala donc mikolo kutu ngale to kumbala bala moko vraiment to kumba vision perso telemi oh ya Mbala ndani Adrissa calme to kumba bala bala moko vraiment donc ya obuka na kutu ezawana te donc biso tozalaka bato biso comme topesa kelenga bato poso ozwi bato nyonso bango babwakaka so ozwi bato lokwa bapatrie matière producteur du moment omona kaka keno bango bakendaka kobwaka bango donc eza bato biso tobimisa owera bimisa ozwi bapapi mesi ozwi bamanela mokonda ozwi bavenanga mbetombo tosi ozwi bato to bavibraka o badolfe mutu bacila mwina oyoka kaka keno owera bimisi me bato mosusu bakomokoya odiembela donc biso ezalaka kaka bongo. Merci beaucoup, c'était Adi le sénateur. Je me rappelle que le Bela, Makambo, le Bolobaki, pour le Bolobaki, David, de vitesse, le camp de Madricha, qu'est-ce qui se passe? Les Andenini, pour Banalon n'a plus basiliki, Namarampo, Karine Mokonda Lobby, donc Karine a la Kanda Mataka Lobby à Beta. Bon, on a des propos naïfs. Donc après nazana eloko kolobate adesha toujours que na biso ya nasuka et monde de la fin na ebité au plus ça conseil pour la Karine Mokonzi to ndeni ba pesa conseil na la fin de hérité zana mutu wa Karine Mokonzi atala pesa conseil a rechanger ya rechanger te ce que dit non moko ba fazero ba yaka na nini na samba ndenge boyaka ne ba yaka bongo boire sara bongo mais biso to na fondation donc soto loki komba Karine Mokonzi eza na kati to regreta ko ndenge aza wana akenda mais ndeza po bazwela ka musala déjà batangisi ye mo mukie onde aza na esenga fera sala mais azalaki pressé tellement zena posa nzoto makasi bande ko pexi posa nzoto po ndenge aza na journée na onde aza na soki ba petit wana fondation batake ete ando sali bien ti ndenge ko senga ka ke non il faut abimoka moko bima mo mukie donc akima ko kima na la zamba parce que passe ça la rapport na registre d'appel na mbongo neti lelo yaka donc nde batinaka badoya wera nde batinaka par-ci par-là ye mpe mwa biloko na moke ezalaka donc ayoka soni te soki ezalaka sonisaka biso mpo nanga misusu déclaration akomona ndenge etika na registre d'appel ya bafe ya bashegi ayaka badopesa ye parti na ye ezali. Merci beaucoup. Un mot de la fin. Un mot de la fin ezalaka toujours que non bozela bino tout donc na ministre babi formidable donc formidable ndenge mpe tozala bajournaliste formidable ndeti David de Wembe babi mobala mwindu ye bawela ne mwasi te mpo mwasi akobomokana akowelela na mwindu talaka donc bador akudita la sexy donc soki abwakisa bavie na ye biso oyo donc lem so mpona David de Wembe aussi mpenza veka babi journaliste pati veka babi journaliste jeune international eloko nde soko nazoboyele mikolo oyo po ye appareil azosalela donc soki oye vile ndeti bato lokola bakarine bisu bana so asali émission na pati veka bato bakolula ye bakantinera azalaka bongo mais nzoka nde caméra mte bongo ça veut comprendre naomona pena lutula Joël donc babi journaliste à vitesse coach donc ye kote kuna kobuka na ezalaka te vraiment babi le producteur du moment kofuma tuka donc babi maison kaza mm na kati ya mboka donc jekuta eza te donc photo tia maboko ezongi déjà babi nde eyesa biso mpasi mpo bolelaki batateatre bozotambola tambola biso bakoma kolia bikeli na nzela oka o nani moyindo o nani mesiko moto azwa mpasi wana pena latisa na bino asotenaka bino mais bozosa ba n'importe quoi meti nga na bombaka na nga te soko oyi na ngai na ngai bamira ese bokomaki sali na bamboka oyo banani donc bokomondire bandumba mais bozwi mutu kazo nini kaza mm pena ezwi e produire bino banda kolongolaka bino mwa biloko wana bozala mpe bosalaka bafilme mais bozotrahika toujours donc tolemba te mpona bino fo topesa bino conseil mpo so topesa bino conseil te bosisa kosambwisa biso donc merci vraiment David Wembe nayebi ke tozokoma déjà na suka les jeunes londi te ye nabwaki ye te mpo ye mpena koma obetanaka mabe sa président na bino ya koma obetanaka vraiment mabe ye aza motonga asali première mission ntango na bandi bafaire oyo
na koma okina nga fo bon nga pe so okina nga fo biso to awinga nga pe lokumbelo ka kifo na petit na ndolinga mingi so moni mingi nga ndo pesa ki ba conseil qu'est-ce suka ngini solution ni bozi pona Karine Mokonzi to zo solution te po ya zamona babwaka to zo le sesoni te boza po saka atanga koma wuka po bobeta nga pe na lengi soki aza yanki aza mwasi opena bimisa makila les 30 de baninga so bimisa po na esi ko na miracle la réglarité pour moi moto mabeso eleki na ville so réglarité voilà Karine bisubana omoni mwasi so mabele kimingi na miracle kimaka de ne aza wana soka moni pena ka akoka aza yé atanga kombo ya Igo de la Fora leki atako lo ba we raté to pesa ça ba kombo bela bataka ngana okota ko ko beta ta de la jungle na okota kuma na ko beta ta les formidables pour tomber mikolo papa formidable do akota tanga ta ba kombo wana ta ko longola kombo ya we ralongola ka komba président pour kuna ta président bele ya la président wa ba chege pas de verger kuna za la kuna do to so azulu banayi pour la même souci mobile na tika kuna mais bana maison me balimba yo te komono na lisa ba fazer ezalaka ti lelo donc ba don oyo yaka na fondation wera yo pe ya yo ndamu zanaka so komoni yango swali zela biso to kata ko pesa to yo moko wela ko bima na fondation va posa chege na biso to bokola ti lelo donc komono ezali donc pona kosukisa na otala pena na musika lukapa na moni boss Gaus Kebe boss Bamba babi pena très très fort do beko kaka donc na moni papi ko sala globe terrestre 100% forme babi vienanga ye pena so awuti chapeau pena colère na nenga mkete donc il forme na nenga mkete pour moi so na tomboki na beta pena bilo ka kombo malgré tout moi ko teka mingi biso to ba star to mela bilo na nzoto te donc Patrick Batazal, Francis Bokungu, Michel Miguel Bokobo, Diego Bateri, Grand Libulu na katia, Babi Sampolo Kikolo, Yom Takani Masolo, Asilisa chômage na katia Angola, Bato Bando qui sont la batterie na Chine, Aida Bango na place que Babak Sabamonga la transport Mbongo, c'est mieux Bousson Belango batterie na Nenga Angola. Donc na bandeli Bongo Ginzambe Lebo Mutima, Bato Nanga tout na moni casquette honnête motopamba. Casquette honnête motopamba, petit nanga je suis Poutovine na katia Bapara, toujours Baloba Mingi, je joue Boranga système, je petit nanga je suis Poutovine na katia Bapari, Ikadogo le na katia Bapari. Sous vitesse na nenga mukete donc tout le monde na boki bino so reflet de monde benga nga bino tout bamote petit na dora ko dita la sexy ya za la bana jani no songa mona moma ba uti ko manki ko felo midi mais bamote pe place aux alliés donc merci